Musique urbain, bato balobaka oyo Ferre Gola asali, c'est plus qu'urbain. Ah. Nazoyoka banzembo bande bande ti suka eza na anglais, je ne comprends plus rien. C'est vraiment loba anglais makasi. Banzembo bande bande ti suka eza na espagnol. Ah, je me demande, mais qu'est-ce qui se passe? Bofika alobaka anglais na bo bayebi so mpona koyemba monoko wana, fo loba yango. Mais faut yeba. Voilà, les Congolais boza baignorant. Ah. Okoyemba, namonaka mindele bayembaki Congo, bayembaka, bayemba. Lobi na yo, otuni ngai par exemple Ferre Gola na artiste ki ngai na naleki na yebi soki ese Ferre Gola. Natuna moko. Nalobi artiste tout oyo otanga, Ferre Gola mpona nga naozela osisa, natuna. Nasisika, tuna. Oyebi bobetana na Canada na États-Unis te, oyebi? Nalobi Ferre Gola aleki bamusicien nyonso. Kasi tosola bien. Mpo na nga, otuni avi na nga. Bobeta na États-Unis. Nalobi oyo nga na kontaka eya talent ya mutu, performance oyo eza te ke mpo moto akendaki kotelema place boye to asalaki boye nde namona ye danger te. Yo na ngai Sankara te. Abeni. Yo na ngai vie no Sankara, makambo alobaki te. Nani? Vie no Sankara, oyebi? Masana nga Sankara, bavie na nga Sankara. Oyebi ke aire mo boye, ordre de chinga boye, bango sute ah ah nga Nzambe, oyebi ke ah bakali ordre de chinga bongo bunga. Omoni, omoni bato otanga eza bato nga ntango naa na écrasa bango tu bakoka su te. Bato bastabilisa via na mokanda, kenda mikili, bapala mystique. Vie wapi? Na basankara. Astabiliza nani? Astabiliza nani? Kokende poto ndoka esi vie. Oh! Ah, tika na vie eza yo. Kotanga. Ah. Vie eza ozwi mosala moko ya danger ya yo moko abetanga matolo na okabele mbongo. Salut fidèles internautes, nous sommes clébois.com, la chaîne d'actualité et d'information, ensemble avec le votre prince Bakali, appelé autrement l'espoir de la presse. Enfin, je suis là pour vous servir, ensemble avec mon invité de ce jour, à la personne de Trésor Congo, le DMC de l'orchestre Jet, Jet 7, l'orchestre cher à Ferre Gola, Jésus des Nuances, avec Trésor Congo. On va en parler concernant l'actualité parce que c'est votre préoccupation. Bobenga Bobi Prince Bakali, nous DMC Trésor Congolo. Parce que ces derniers temps, non, Trésor Congolo, quand il parle, tout le monde écoute. Les à la idéologie à Poutine. Merci à toi de la nation, tonton Manapichu Mangaya Boss Lady, merci infiniment à toi. Et puis Berger Junior, il y a Madame Justine, meilleur couple. Empereur Herman Garçon Slim, Marquis Ngangeli de tous les temps. Meilleur flat à Kinshasa, HP Hotel. PDG Junior Nkosi, merci infiniment à toi. Junior Nkosi, meilleur flat à Kinshasa, HP sur l'avenue Makanda numéro 10 bis, dans les quartiers Kimbangoudé, précisément dans la commune de Kalamu. Fidèles internautes, je ne vais pas y aller plus loin. Ça pour autant monopoliser la parole, je suis bel et bien avec Trésor Kongolo, DMC à qui je le salue. Bonsoir DMC. Bonsoir Prince Bakali. Bonne santé, ça va, on est toujours standing. Marquis Ngangele. Et puis DMC à l'administration, mais abimisa baspé à musicien. Non mais non, na jeune. Na jeune, non non, très jeune. Hein. Non, na komi na 42 ans te. Vous comprenez? Non, 37, 36 PT. Te, na otanga nde vers 40 ans. Oh, ah, ouais, 40 déjà. Non, mukolo. Ah, ok, d'accord. Mais mukolo makasi. Ya makasi, t'es jeune. Voilà. Alors, Trésor Congolo, comme tu as été présenté, directeur marketing au sein du groupe Jet 7, l'orchestre influent à Ferre Gola Jésus de Nias, baza na ndenge ya Cameroun. Ouais. Programme ya mouvement eza ndenge nini? Yo yebi, nayebisaki bato déjà bamesana parce que mikolo le padre azojwa ngo na système ya bamarines. Mikolo tobeta yango système ya armée américaine. Stratégie, bato bayeba te, bamonaka ndeni makambo ekende. Mikolo tosala bango bongo, bato bacomprendre te Ferre osala nini, aza wapi, bosuka bebwa ake Cameroun. Oh! Nabaki na bato, tokokende na bato na système moko boye oyo le fait bato baloba trop, sikoyo tokokende na bango bongo. Ah, mais stratégie yango sikoyo ezoboma yo. Bato ebele baokritike Trésor Congolo, ozosala promotion sous trop beaucoup plus nene. Toyebeli Ferre étant artiste misa monene, yo oza chargé ya marketing. Une fois déjà silence moko boye eza boye, bosurprendre bino mbala moko Cameroun eza fête na département na yo. Même pas, c'est pour démontrer force ya artiste. Ah. Ozo comprendre, soki to annoncé ya na bato bawela redevancer mpo bacontre. Oh! Tokomi soki okende na bango na système aveugle, lelo bango torendre bango baaveugle, bayebi makambo tokosala te, basuka ah Ferre moto asala eloko oyo. Bon. Yango tokokende na bato bongo. Ah. Donc ça dit Ferre Gola. En une année, azongi 4 fois na Cameroun. Ya Stella, bamois oyo eleki kaka na 2019 a tokende ya Cameroun, oyebi, tobetaki na Bukaro Lounge, après toyobeta na Palais des Sports. Place nyonso Ferre Gola alekaka, musique na ye eza tellement musique ya luxe, einteressaka mingi bapatron, bato ya mbongo. Oh. Yango basengaki, babi te, babosa Cameroun babi te, fo zongo beta siko concert à niveau na bango. Yango moni azongaki, aki obeta deux concerts VIP, abetaki moko vendredi, mosusu samedi. Donc voilà, eza kitoko. Kala mingi te, je pense bazonga déjà le 24, baregagner Kinshasa. Fête na Kini. Baregagner Kinshasa kala mingi te. Donc voilà, et puis baprogramme na biso ezaki bato bazala, bazala surpris. Eloko moko topréparele bango eza Par hasard. Donc titre nango eza Par hasard. Il faut ebima mpe na ndenge ya par hasard. Oh. De sabo avertir bato toza. Voilà, mpo namoni bato barumeur ebele bolobaki na biso Par hasard ebima le 15 décembre. Nulle part ailleurs Ferre Gola ye moko asala émission bike Par hasard ebima le 15 décembre. Nulle part DMC na ye Trésor Kongo alekaki na TV bike Par hasard eleka le 15 décembre. Mais bato oyo balingaka toujours kodévancer makambo na ndenge na bango, bato ba fake news: oh non, Par hasard ebima le 15 décembre. Après namoni bamessage ya bafan: oh non, DMC, vous nous avez promis la sortie de Par hasard pour le 15 décembre, mais bolobi eloko te, bos'excuse même pas. Na bi oh, tokos'excuse nde na eloko biso tolobaki te. Bolandaka bainformation ya Ferre Gola na bastructure, na baplateforme, na basupport oyo eza officiel elobela mambo ya Ferre Gola. Quels sont ces supports? Nous avons page officielle Facebook ya Ferre Gola, Ferre Gola le Padre. Bo aimer page. Autre support eza chaîne YouTube officielle ya Ferre Gola, Ferre Gola TV officielle. Bo s'abonner kuna, ba information elekaka nde kuna. Information fiable. Bolanda, voilà, information fiable. Bolanda artiste no Ferre Gola na Instagram officiel na ye, Ferre Gola le Padre. Omoni babiloko oyo ezalaka officiel, omona yango ezalaka comment je peux dire, nabosani terme. Yana sécurité mo. Te, nabosani terme wana, nabosani terme wana, ekimi nga. En fait, omona très bien moko boye, que ce soit na Instagram, que ce soit na page Facebook, okomona très bien moko eza wana. Concernant kutu chaîne YouTube wana, ezalaka nango ya kobunga te. Ferre Gola TV officiel, directement tu es dedans. Boluka bos'abonner beaucoup plus déjà bien avant, parce que mes frères et sœurs, album oyo ezoya, Black Box ou encore autre titre, parce que Ferre Gola promettait bafan na ye, lokwa basengaki alongola titre Black Box, parce que Black Box, c'est en anglais, mais en français c'est boîte noire. Le roi d'être omisaki album na kombo boîte noire. Bafan na ndenge ya anglais, parce que inspiration bakombo esili. Te, ezalaka déjà projet initié depuis 2014, avant même boîte noire. Et yango moni Ferre Gola abaki na osala album rumba boîte noire, album urbain ezala Black Box. Mais bafan babi te, le roi, déjà boîte noire eza kaka Black Box, mieux vaut changer titre. Comme ya yokaka bafan na ye, omoni Ferre Gola, le roi président Fatshi. Aloka idéologie ya père na ye Werrason, ayokaka bafan. Te, aza na idéologie ya président Fatshi, ayokaka peuple, ayokaka bafan na ye. Idéologie ya Wera te? Wera nde asola na bafan. Est ce que moto bayambi bien président zwa? Te, wana eza makambo ya vie na biso, kokangisa ngo na Ferre Gola. Juste exemple mosa polémique. Ozo comprendre? Ok, d'accord. Omoni par exemple vie na biso, olobi azalaka grand formateur, mais Ferre Gola aza ultra formateur. Ozo comprendre te? Mpona oloba to différencier, ozo comprendre? Ferre Gola aza ultra formateur. Plus que formateur. Aya format na baformateur, ozo comprendre? Mais Wera sikoyo ta format ye. Te, wana etali biso te. Ah ok, d'accord. Oyo ozomema nga wana, yango mo mikolo na bi idéologie eza mikolo www.silence.com. Idéologie Héritier Watanabe. Te, idéologie ya Kongolo. Kongolo moto aye nango. Nga nasala babiloko ebele, bato tu balanda. Neti nini? Tangela ata bi. Na opesa exemple, nga nayaka na idéologie ya kala, j'ai même ma main à couper. O Sankara tia. Te, nabi j'ai même ma main à couper. Ngam naya na idéologie wana, une fois retirade ebimi na ceinture, maître supérieur Goga pa beti, j'ai même ma main à couper na bia. Esimbi te, bokata loboka. Soko otuni maître Goga supérieur, aloba noke Kongolo moto abandango. Nga nalobango na émission ntango naye pa le Padre, nalongwe place nazalaka, tosala émission na Hélène Kalema. Poupa précise, bato bacomprendre bien. Bref, www.silence.com. Donc ntango naye pa le Padre, première émission nasalaki na Hélène Kalema, nakutaka Sankara na Héritier na plateau. Goga naloba: j'ai même ma main à couper, j'ai même ma main à couper. De ntango olobi bongo, bayibi nkombo na yo, bayibi idéologie na yo, j'allais dire. J'ai même ma main à couper. Moto aleki Ferre Gola aza te. Voilà. Ozo comprendre? Abi moto aleki Ferre Gola na koyemba aza te. Ngam na bande eloko wana. Même so tuni Goga supérieur aloba no référence ya émission oyo ezali. Voilà. Wana azalaki no na main na maison mère. Ozo comprendre? Ngam na bande eloko wana. Na ye nalobi na bato remontada, namona bato balanda ba remontada na ye. Nasala makambo ebele, même na ndenge ya marketing nasala makambo ebele. Ah, Baserano alaki simple agent ya marketing. Napesa exemple. Au moins lelo nde baclip elekaka na Karibu Variété, avant émission ebanda batie baclip. Ngam na banda eloko wana, nga naya. Baserano ala chez Fally. Te, kaka chez le padre. Naya boye, nasola na ve nanga Chris Banga nde nini abi tomata na commercial, tofuta mpo baclip ebanda oleka officiellement. Ngam na banda idéologie wana, bato tu balanda lelo. So otali lelo oyo, avant Karibu obanda, clip nani ebanda? Ya Werrason. Oza sûr? Mop ebanda, mop affaire bachangeaka. Te, neti na minute oyo, clip nani eleka? Bato balanda biso bayebi clip nani eleka avant Karibu ebanda. Ya Ferre Gola. Te, bato ebele balanda. Ozo comprendre? Nga nasala bamakambo ebele, bato ebele balanda. Omoni, nga nasalaka idéologie, nasalaka makambo nyonso. Omoni ko na biso ke tonavigue na 3 points. Yango nokotelaka mpe mbamo mama na stratégie labo, okimisi Vasco Mabiala, batie na poste na ye. Tonavigue, tonavigue. Nga nakoma directeur ya marketing, ye aza nano bamataka SCG. Ah, do akoma likolo na bino, préféré ye. Eza problème te. Eza le padre moto adécidaka. Ntango mpe badécidaki ke tosha ndani, ezalaki mpe kaka na idéologie ya tosha ndani. Ozo comprendre? Donc wana ya makambo ya mike, tolobela bamakambo wana te. Ozo comprendre? Beaucoup plus, ce qui est important eza ke le padre, après Cameroun, azongi awa, topréparé nde nini bato bakomona par hasard. Par hasard eza eloko ebima mpe na ndenge ya par hasard. Surprise. Bozela date te, bosura pan ebimi mbaka moko, boki otala. Bato bango reproche bino parce que na soki bapele utai de part et d'autre, bamami Milinzemba, tous pepele ya Mbetolo na Londres, mama Likelemba ba la sagesse ayengo Jolili atala en chair et annonce. Mami Milinzemba wana ezalaka nani? Mama na ngai naolia Likelemba tu. Babenga journaliste moko boye nani, chroniqueuse moko boye. Wana te, mama Milinzemba, mwasi valeur ala na Londres, batonto tiamu na palace, immeuble esilaki déjà. Par la sagesse ayengo Jolili atala en chair et annonce, made in London. Et puis le véritable seigneur des hommes, Steve Sasa, joyeux anniversaire na ndenge ya Suisse wana. Babi Prince Bakali, influence actualité Ferre Gola azalaki na yango eza lisusu ndenge ezalaki te. Deuxième volet ya question na ngai: orchestre ya Ferre Gola, toyebi yango eza orchestre moko bamusicien babanda koyebana. So ozwi génération banicodème à l'époque, bashikito et tant d'autres, Ferre alukaki mpe aboma génération, nasala génération ya sika. Bato balobeli yango, babi eza génération oyo eyoboma su orchestre ya Ferre sur tous les plats ya actualité, sur tous les plats ya makambo ebele, même baproduction, même na ndenge ya Kine awa. C'est dit à quoi Trésor Congolais au cadre ya Jet Set, l'orchestre Ferre à Ferre Gola? Au contraire, bamusicien baza connu. Ah! Nous avons Marc House, nous avons Nicolas Ouagadougou, nous avons Mabou Bass, nous avons Nani Fissia Metiola, nous avons Nani musicien aza les chouchous de tout le monde en ce moment, Nani Ntelele. Ah. Nous avons Gianni Pacha. Bamisu Balongwa déjà. Ah, ye wana longwa. Bamisu bazala viré, Bamisu Balongwa, donc bref. Mm. Attend lobela www.silence.com, www.jedonnemalangosha.com. Mais bon, c'est l'actualité na bino par rapport à la question na préoccupation. Problème na ezali, nayebi te pourquoi olingi odéformer information. Par rapport Ces musiciens bauta kosala album Qu'est-ce que j'avais dit. En ce moment basisi Qu'est-ce que j'avais dit, basala promotion na makambo nyonso. Sikoyo bazolamba Black Box, bazolamba Premier Soin. Kala mingi te baprésente bino par hasard. Bon, yebisanga, olingi omona bango wapi? Mpo baza na minute oyo bana cuisine baolamba. Yo si omona mama aza na cuisine aolamba, ayovanda na salon alati bilamba propre? Fo azala na cuisine, aconcentré, mpo ntango abima bo aservi bato basepe. À l'époque ezalaki oyebana susu te. Ezalaka kaka bongo. Ah, ya bashikito ezalaka bongo. Ezalaka kaka bongo, eloko échange eza te. Bato baoreproche bino, nalandaki cha Ferre Gola, bato ebele. Bareproche ya trop apparemment, mpona omonaka bato. Trop bato baoreproche parce que Ferre aza star ya mboka, aza artiste monene ya mboka na biso, Ferre Gola. Bon, bamusicien nani baoyokana? Bamusicien orchestre nini oyo baoyokana? Yango memaso na polémique. Polémique te, obi. Oyebi ambaso alimete ana mwana bino alimete. Nde nani? Obomisa fala otaki États-Unis, oyebi ete Kuna kutu bamusicien bayebanaka te. Bo ambasi ayebani te? À part nga, moto mosusu ayebanaka kuna aza te. Ah, do à part yo, ntango ala chez Fally. Nalobi à part nga, moto mosusu kuna ayebanaka. Ozala suku na tozolobela neti le présent. Te, nalobi à part nga. Ntango moto ozalaka. mosusu kuna ayebana te. Donc depuis nalongwa ti lelo. Bojino liaki. Nalobi na yo, wana eza Vie na yo. Wana eza baelema ngam nasala bango. Oh, yo moto osala jino liaki, eh? Nabi baelema na ngai na banda bisa bango na TV mpo bayeba bango. Ah, na mbasi. Nalobi wana tour ozotanga baelema oyo ngai nasala mpo babima na TV, bayeba bango. Donc olingo oyo informe ngai bato oyo ngai, donc nakuta bazalaka malili, nabi te, faut tolekaka te, faut tokanga boye, tosala boye, tosala boye. Et puis mpe na système ya français. Français, ça, c'est pas Matraqué. un problème. Français kuta ya problème non te. Français wana ya problème te. Nga problème nanga ezali ke kotangelanga lisolo ya bato oyo te, oyo nga na bunda mpo babayeba bango. Nga na riska na bi te, il faut grand ngolo ase sacrifier mpo bango bareconnaître. Nani grand ngolo? Ngai grand ngolo, ntango nalongwe, bango bazwa album. Ah, Fally moto apesa makambo, yo moto yo mpona oyeba na sefa. www.silence.com. Okimi awa parce que oyebi eza vérité. www.jedonne-malangochat.com. Trésor Kongolo, olandi chant na bino boyembi, bato ebele baocritique. Franchement, baya wili pensine na champion adol babi. Chani. Place bakali nzembo Ferre ayembi na papa so nasala mabe, limbisa ngai. Bato tu babe abondeli Wera. Ii, bato baregrete mabe, tandis que Ferre ayemba bavieux jaloux, ayemba su chant na boye kobondelaka Wera na bachanson. Trésor Kongolo. Oyebi eza vérité. www.jedonne-malangochat.com. Omoni vérité nde elobisaka bino te, mpo boyebi ke no bosalaki mabe, bosengi pardon. silence.com. Ah, silence.com wana bokoka koloba vérité te, mpo boyebi ke no bos'excuse Bakali nyonso bosala. Nazela opose baquestion concernant mosala, concernant vie na biso. Naomonaka oyo memanga na baterrain moko boye ya Mais makambo. si otobima te, Trésor Congolo, exclusivité nango nano te, bato bayokisha. www.silence.com, c'est-à-dire tosaute, ocomprendre kaka te. Ok, Trésor Congolo, étant ozo évolué na kati ya domaine musical, orchestre cher ya Ferre Gola, Jésus de Nias, namekaki mpe kokota kozwa bainformation fiable, kosala kosala, j'allais dire investigation, j'allais dire les termes qui convient. Trésor Congolo, kataki baétude universitaire na yo, mais oreprendre encore de en ce moment ke tozosolola na yo, oza na deuxième licence. Pas si très longtemps ozosilisa dia baétude universitaire na yo. Koévolue na domaine musical, kozongela lisusu musique, okomi na idéologie mosusu. Année prochaine, omona 2023, opostule ongo tika musique. De un, so olobi nanga na otika musique, na répondre oke eya problème te mpona chanteur te, na musicien te, nabetaka instrument te, na eloko te. Oh, oza au cadre. Yango naza cadre na ndenge administration. Voilà. Donc ce qui veut dire, comme je travaille à l'administration, dans un groupe musical, dans une entreprise musicale, je peux aussi travailler dans l'administration d'entreprise normale, autre que la musique. Ah. Vous comprendre? Mais musique mpe eza administration. Mais est-ce que vous comprenez? Entreprise mpe également. Vous comprenez l'on? Très bien, on comprend très bien. Donc otika mpe musique, oke na administration moko boye oyo eza hors musique. Voilà, hors musique. Ah. Vous comprendre? Moi, je ne suis pas de ces gens là oyo depuis baya bakota na monde na ndule, banganzama wana mpona bango vie suki wana. Moi, je ne suis pas Oyo baka ces gens là, mais otanga mpe bakomona bango te, tozoyeba bango te. Yo ozo comprendre te. Soki omoni moto ya bureau akangami na monde na musique, azotika yango kaka te, c'est que Baza pe te. aa na solution mosusu. Baza pe te. Ozo comprendre? Baza pe te. Eza na bato te wana kenda Canada. Eza na Baza te. bato bakomonuna pembeni na baleader na bango. Oh, netangela mibale. Naa kuna te. Ata bakomo te, me baorchestre. www.soton.com. Donc Bango pembeni na baorchestre na ya baleader na bango, ebike mama na idéologie, eh. Donc ozo comprendre, problème nanga eza nini? Problème nanga eza nini? Eloko oyo comprendre te. Voilà. La vie ne se limite pas kaka na monde ya musique. Il faut bato bacomprendre yango. Ifeka oyina yo koloba eloko wana te, amona neti okomi na baide. Yo ozo comprendre te. Nazo comprendre. Problème ezalaka nini? Olongwe awa, Ah. okoti epa musicien yo, Wana nde bando mabe. ofinga wana wana nde Ah, mabe. ok, ndenge ofinga Fally, Kongolo. c'est bien. J'ai jamais insulté qui que ce soit. Tala bémission nanga nyonso. Yo olobaki ofula ye, oloba bongo. Naloba nini? Ke ofula ye, moto opesa ye makambo. Ah bon? Obosani yango. Pas de problème, zela, zela, zela. Bon, Yebisanga insulte eza biso. Moto alobi ngam na fula yo, insulte eza. Mais moto azwaki, okutaki de aza na Kongo. Nalobi insulte eza, yo obi kofinga. Bon, Insulte bon, eza. Ok, totiango eza ignorance, oignora ye. Bref, yo olobi insulte, osuka nano insulte. Nabongisi kasi oignora. Senge obanda obongisa mbala ebele mpo ngai omoni ngai mpo zwanga eza mpasi nayeba nasalaka. Moi, je n'ai jamais insulté qui que ce soit au leader mon aleki na ndo finga. Je ne fais Oignora pas nde ça. na rectifier, oignora. Moi, je suis ici en train de faire promotion, nalobelaka kaka Ferre Gola. Mais toza mpe na baquestion moko Donc ya soki référence. otuni nga lelo, nalobi na yo, otuni ngai par exemple Ferre Gola na artiste ki ngai na naleki na yebi soki ese Ferre Oh, Gola. Natuna moko. Nalobi artiste tout oyo otanga, Ferre Gola mpo Natuna na nga napre aleki. naozela osisa, natuna. Nasisika, tuna. Oyebi ke bobetana na Canada na États-Unis te, oyebi? Nalobi Ferre Gola aleki bamusicien nyonso. Kasi tosola bien. Mpo na nga, otuni avi na nga. Bobeta na États-Unis. Nalobi oyo nga na kontaka eya talent ya mutu, performance oyo eza te ke mpo moto akendaki kotelema place boye to asalaki boye nde namona ye danger te. Yo monaki te la cérémonie ya baballon d'or, Fally Ipupa présent sans polémique? www.silence.com. Oh! Ah. Tozongela question na oyo ya makambo ya étude na yo. Ozokonte osala nini? Oloba mambo ebele à la fois, toki eswa na ordre. Non, parce que tokima na oyo basilence. Nayebisi yo ke na vie faut kotanga toujours, na vie faut kotanga toujours. Kotanga esilaka te, okopekisa nga kotanga te, Prince Bakali. Te, napekisi yo te, bapekisi motu te. Napekisi yo te. Rien ne dit que, et puis ntango naobakisa mayele, eza mpona nakolisa mayele yango na mosala nini, kaka na mosala naza haute. Très bien. Faut se comprendre, parce qu'un intellectuel n'a pas besoin d'avoir un domaine spécifique. Moto aza deya mayele, okotia ye na place moko, oyebisi eke mosala oyo basala yango boye, le fait adeya na banotion, a mayele ya kosala yango. Ozo comprendre? Preuve année, ngai nasalaka science politique, babengaka biso bapolitologue. D'après tokosala mosala nini? Ah, faut tika musique. Ah, nde okoma politicien na 2023, faut postuler. Rien ne dit que soki oza politologue, faut sala déjà la politique. Non. Science politique, non? Toza na bacours mosusu, tanga par exemple économie financière. Esali na politique? Ah, faut longa côté de département ya marketing. Esali na politique? Mpona loba nini, biso totangaka makambo nyonso oyo elekaka, totangaka badroit privé. Blaise Paul wana problème. Eh, parce que ozotanga calcul eza na kati wana, mambongo eza na financier et tout de Blaise Paul aza na problème. Parce que donc comprendre le Prince Bakali, namoni ndenge ocomprendre na ndenge na yo. Pas Clovis. Ocomprendre te. Omona te, département na eza ya secrétariat général. Makambo na ndenge na yo, nalobi boye. Nazokela nde Blaise Paul mawa. Question kende. Aza su na longue vie te na poste wana. Tika DG na biso avanda calme, place aza odéranger pourquoi? Non, déranger te. Département ya marketing ya DMC eza mpona promotion, marketing ya orchestre, eza ya bacalcul ya mbongo te. Directeur général, c'est-à-dire Ah, après Ferre ye. Ah. Donc après leader, ye moto achapeauté na bureau. Après ye siko nani? Humble serviteur. Trésor Congolo, Limika Sonja, Kenny Mbumba, Armel, personnel. Problème eza wana te, problème eza boye: yo tuninga pourquoi na otanga, nde biso mayele esilaka te, babakisaka mayele. Université bapekisa moto aki otanga. Mpona ozwa mpe bagrade, baplace osutaki omata. Kasi mpo na oloba nini, omoni biso toza ngana na politique moko boye, nalingi nakanga leader ndoki te na vie na nga. C'est-à-dire bato mosusu bazalaka vie na ye échoué: ah, le padre mpe nalekisanga ta na nga, nasala bamaka mosusu. Ngai na poso omoni bolamu oyo tout le padre asalela ngai, ezalaka bongo na remerciaki kaka vie na nga mobimba. Naboyi na nga problème wana ke po moni monde ndule ezalaka ndeni po osala na monde ndule so olongo awa, oza obligé okota awa, mais moi je ne le fais jamais. Dende olongo epa Fally, epa Ferre, esili soki olongoki onatra. Suka wana. Donc so nalongo wana, seke nakomo servir siko oyo babengaka cause moko noble. Nakomo défendre peuple, natiki siko kodéfendre baindividu, nakomo défendre siko peuple. Bino tuka députation, bafie nokutu bazwi te, boyo nde okozwa, Trésor. Nga nalobi te ke nakokoma député, c'est que tu ne comprends pas. Ah, ok, d'accord. Je n'ai rien dit, nalobi kaka kie kotanga na nga, na otanga eza devoir moko oyo namipesi nga moko. Babakisaka mayele yaya, na vie babakisaka mayele, basukisaka mayele. Tobiki eloko na suki ya na suki ya te, babakisaka mayele. Et puis vie oyo nde tokosala boye, napesa exemple, c'est pas grave. Exemple ya car mwasi kosombi. Nalingaki napesa exemple. Ya pe lomo ya blé wana, mama na car. Na bacar na nga to ezalaka depuis. Bacar to car. Nazalaka na 5 car. Ntango ala chez Fally? Te, ntango naye pa Ferre, nazalaki na epa Ferre Gola, nazalaki na 5 car. Nateka 3, natikali na mibale, moko na toteka dernièrement. Opesi sikoyo ya sika mikolo ya Wana bakala na nga kaka, bato bayebi yango, bato na baémission kala bamona Suzuki na nga wana ezalaka kaka. Donc wana ya mama mike. En fait nga nalobela babien matériel te, mpo équipe nakipa yango te. Te, faut lobela yango. Papa Oyo baloba ndako ya bien, defe papa Oyo baloba ndako ya bien, voiture ya bien, mwasi ya bien. Na vie bokulu. Wana na Mont Fleury, voisin Koffi Olomide. Kasola bien, Kenny Mbumba, Arme Jolivet Samba, Fabrice Kindombe, boxeur professionnel. Bakali, toloba mama programme na biso ko. Kasi tolobela yango. Te, tolobela yango te. Kotonovanda kota mystique ya kitoko boye, Trésor Kongolo. Tikaka toloki mango Fabrice Kindombe, boxeur professionnel. Toi dimanche na tobeta foot, na fatigué, bamasa baomelanga na ye, koto olobisanga trop. Mongongo ekauki. Ebiki nazokoka na ngai te, biki nabeti batortane na ngai, nabeti na bagestar na ngai, nabeti baversas ya sika, bazara, me naokoka ye. Omoni ye moto asape. Me bongo yo mpe. Omoni ye asape. Kindome Fabrice, boxeur professionnel, merci à toi. Merci de la nation, tonton Madapichu Mangaya Boss Lady, merci à toi. Flat Hotel HP sur l'avenue Makanda numéro 10 bis, dans les quartiers Kimbangoundé, précisément dans la commune de Kalamu. Boss de boss, Junior Nkosi. On a appelé sa programme vite fait, pardon. Ouais, voilà. Retenez que l'artiste et musicien le plus talentueux de toutes les générations confondues en Afrique, le meilleur chanteur de l'univers, Ferre Gola, ça n'engage que moi. En ce moment, il est au Cameroun, plus précisément à Douala, où il s'est produit hier. Ça s'est très très bien passé parce qu'aujourd'hui on est dimanche. Il sera de retour déjà le 24 décembre. Retenez que la sortie de votre puce par hasard, c'est pour bientôt. Bato beye babi nanga ke bientôt elaka na calendrier te, c'est pas grave. Mais tolobi boye, le roi titre nango eza par hasard, ekobima mpe na ndenge ya par hasard. Donc bozelela yango teke bokangi te, bozalaka nde prêt. Bozala prêt parce que na ndenge ya mabe te, bato nyonso babimisi, félicitations. Bobeti kitoko, mais bokomi nde te. Bokomi nde te. Bo bato babimisi baebele. Po biso deja so otalaki intro na biso eza mambo ya kilelo. Oh! Olandaki Colbert. Eza kilelo yo kilelo. Nayebi biso oyoka générique wana otala world. Wana faire ndenge nalobi na yo ke mikolo tozo naviguer toi likolo trop. Toi likolo trop. Pourquoi naloba no bongo? Parce que nayoki nga moko ba extrait ya Black Box, mama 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 mama. De Ferre Gola ozongisa biso na ba idéologie ya ba boîte noire, ya ba qu'est-ce que j'avais dit. Namo regretter bato batumbola Ferre Gola. Pourquoi boprovokaki ye? Fai botika ye, nazalaki nde na rumba. Ndenge babayiki asili ngokota suma barumba, tika na okaka. Zela na sisa, zela na sisa, zela na sisa. Ferre Gola akosila jamais. Ba Ferre Gola bakomi ba leader intemporel na musique ya Congo. Donc aloka ba Koffi Olomide basilaka te. Tant que nanu musicien moko ta bimi oyo aleki Ferre Gola na oyembo, olingi Ferre Gola. Wana ya génération na ye. Toutes les générations confondues. Nga nasala liste ya bachanteur depuis Papa Wemba était vivant. Ferre Gola azalaki numéro 1, Papa Wemba akomaki numéro 2. Vieux Redi aza. Obi. Oyebi ke vieux Redi aza. Oui. Grand chanteur. Vieux na biso Redi, grand chanteur. Mais kende tia ye micro, oyebi seke na bachanteur tu nde oyo oyokaka nani mpena oyo so oyembi na ye, osanti mpena ke otravaille, oyebi soki c'est Ferre Gola. À moins que jour yango père na JB Mpiana oyo mo arespectaka makasi. Père nani? Ya Ferre Gola. Anga soki père Redi Amisi. Te, na bi ya Ferre Gola parce que yobi ke non, aza chanteur. JB Mpiana aza père ya Ferre Gola te. Oh! Aza père ya Wenge. Ah ah te, père ya Wenge osala ba Blaise na ba Didier Masela na ba Werrason te. Aza père ya Wenge. Non, okima nanga polémique. Aza père ya Werrason. Nalobi aza père ya Wenge. Kana na Werrason. Nalobi aza père ya Wenge. Nalobi kombo. Là, ça n'engage que toi alors. Bon bref, ça n'engage que moi. Voilà. Yo siko nini engagé yo? Yo la nai Sankara te. Ah beni. Yo la nai vieno Sankara mamba loba ite. Nani? Vieno Sankara yebe. Masana na Sankara ba viena na Sankara. Oyebi ke air mo boye ordre de chinga boye bango sute. Ah ah na Nzambe, oyebi ah bakali ordre de chinga bomo bunga. Ah, c'est pas possible. Joël Mbata, papa la Franchique Mbata Guantanamo. Joël Mbata Guantanamo, papa. Obi ordre de ching elakisi nini? Elakisi nini? Tant tobanda osala judo, so babi ordre de ching elakisi classement par ceinture. Oh! C'est-à-dire na département na bino, parce que oza directeur marketing ya Jet Set ya Ferre. Te, na mambo ya département na bi, ntango tobanda kosala judo, so babi ordre de ching elakisi boclasse, bose classé par ceinture. Net na minute chose c'est classé par Donc ceinture. Jamais jaune akozala avant vert. Ah, le bien, parce que la directeur ya aza porte-parole, hein. Kato tosola bien ti. Tosola bien peti. Omoni, omoni bato otanga eza bato nga ntango naa na écrasa bango tu bakoka su te. Bato bastabilisa via na mokanda kenda mikili bapala mystique. Vie wapi? Na basankara. Astabiliza nani? Astabiliza nani? Kokende poto ndoka esi vie. Oh! Ah, tika na vie eza kotanga. Vie eza ozwi mosala moko ya danger ya yo moko abetanga matolo na okabele mbongo. Devoir opesi Sankara yango wana. Ozo comprendre vie yango wana. Devoir opesi yango wana. Vie eza kozwa mokanda poto ndokomi danger. Napesi yo exemple, banani baza koentoure présent na minute ya bana poto te, mpo ani bakimi poto baye koto. Mpo batanga mpe. Batanga et puis bacomprendre na poto mbongo ya te. Mbongo eza je eza makambo eza. Donc yo koloba na nga te nde ozolinga obimisa nga ke so ozwi mokanda poto okomi na lola. Non, na na kini nazalaka boye, na na kini na boye. Un mot na bato nyonso tu balobela, parce que ya Willy Pensini na champion adon na kati ya La Rochelle na Kenny Mbumba Arme Lourd, moto alongola makolo, Jolivette Samba, la princesse de ya Willy Ebonja. Soki ozotanga Willy, nkombo wana mingimingi ekendaka na ndenge anglais. Te, nakenda un mot na Willy Musheni, code ya mboka. Yoka te, wana sikoyo eza balingala. Véritable code ya mboka. Nga na bek. Willy Musheni, code ya mboka, le véritable code ya mboka ya Willy Musheni. Comprenez que nous sommes en direct, bato batondi awa bazotala R9 Trésor Congolo, agent de marketing, directeur de marketing de Ferre Gola, Jésus de Nuance, les pas. Tozonga na mambo ya Willy. Code ya mboka ya Willy Musheni, benga ya Willy, Willy obenga ye neti sende. Tozonga na bi kombo wana ya Willy. Ya prénom wana, soki otanga yango, nayokaka deya mutu mosusu. Nani wana? Nakamwi nde otangi mutu mosusu. Natangi ya Willy Musheni, code. Ye nabengaka ye na anglais "the country code". Ah, ya Willy Musheni, oma obenge bongo. The country code. Ah. Willy Musheni, code ya mboka. Très bien. Wana ndenge alingaka na bajeune moko ya mabe mabe. Ye aza the country code. Oyebi the country code? Orchestre na bino nde bwana baséparation kuna, baobwaka code mosusu koto mpe batrésor Congolo baobwaka code mosusu. Www point je donne ma langue au chat sur ces points. Donc bato bazala calme. Baza calme, opesa. Na suka ya place wana, olobaki non, baprovoqué tellement Ferre Gola, fai batike na odemba na ye. Sikoyo Ferre Gola explosé talent na ye na mituna musique urbain. Bato balobaka oyo Ferre Gola asali, c'est plus qu'urbain. Nazoyoka banzembo bande bande ti suka eza na anglais, je ne comprends plus rien. C'est vraiment le anglais makasi. Banzembo bande bande ti suka eza na espagnol, je me demande, mais qu'est-ce qui se passe? Bofika alobaka anglais na Bo bayebi so mpona koyemba monoko wana, fo loba yango. Mais faut yeba. Voilà, les Congolais boza baignorant. Okoyemba, namonaka mindele bayembaki Congo, bayemba, bayemba. Tala baimage, tala baimage na bafacebook, omona bachantre na église na banini baoyemba na kikongo, bamindele. Mais ozalaka na réseau sociaux te, yo osalaka baémission internet, mais ozalaka connecté na réseau sociaux te. Te, ngai makambo wana baje na bino wana ezalaka na pose baquestion mpo odomina yanga te. Tosola, topose baquestion, tosola, tosala débat. Donc tosala débat. Donc okozala oyebi monoko wana te, mo oyemba. Ngai na bando oyemba na choral to naka mwa moke, nayemba baminoko ya bamboka mosusu, nayebi yango te. Oyemba eloko kaka mu Yesu babo twenda moyo ya mfu ya mfu, nakanga ngo ti lelo, me nayebi makambo elingi eloba te. Nakanga ngo, me nayebi makambo eloba ngo te, mpo nga naa na tribu ya président de la République. C'est-à-dire? Tika nayokaka boye ekoma mwana, pardon, aboyaki tribalisme. Ono oloba nga naza boye, même tribu. Eza tribalisme te. Intimide bato. Eza tribalisme te, nalobi kaka ke na même tribu na chef de l'État. Donc bref, yo, yo problème no ya nini? Te, problème na nga nde obi tribu wana, toyebi baluba mekaki mpe kofaire bino terre, botika. Te, mpona olakisaki, c'est un rassembleur. Aza moto alingi bato nyonso basangana boye, bato bakabwana. Na président baluba te, na président ya baekolo nyonso. Bato banda ozela so moluba azwi pouvoir, balobaki tokuniata-niata, bamoni kuniata eza te. Mutu moko na stade aomela Fiesta, te so asa publicité, bref, ya nango na internet, Fiesta oyo batekaka 500 francs, président mpe asombi yango 500 francs, aomela yango ndenge mona yo. Bato babi, mais non, c'est type, il est simple. Tozalaki na besoin président mwa bongo, toza na besoin président te so tomoni toandi obanga te. Président fo tomoni, fo toseka, toyebi ke ao président. Bato ebele baoreproche bino. Ozo comprendre? Ferre Gola aza na entourage ya mabe, ayokaka conseil te. Deuxième, voilà question na ngai. Bref, ya certain. Omoni place na uta, babanda oloba mpe kaka kala bongo. Place nini? Peut-être bato baotala biso siko bayebi place yango te. Bato bayebi nga na Kongolo. Place bafula chez Fally. Image valable ya musique ya Kongolo. Bref, place oyo nautaka, banda oloba mpe ke bureau wana ya bien te. Soki otali même chef na biso ya maison mère, bureau eza bien te, ozongi epa. Badiata basala na bureau ezala bien te, tika na okaka Trésor Kongolo sola mam na bino. Bref, nalobi partout balobaka bureau ezalaka bien te. Mais ya bino nde babiro moleka. Tosali nini mpo tosali nini? Bon, reproche biso, tosali nini? Tosali nini? Ferre Gola ranki na bamusicien na bajournaliste. Na bajournaliste. Neti journaliste nani oyo oyebi? Gloria Olangi na Nati Lokole, bokozala. Www je donne ma langue au chat.com. Ozobanga Gloria Olangi mpo oyebi dega kozongela yo. Www o Kongolo. Ngam na maîtrisaka omona bapage ya bapolémique, ngam na maîtrisaka bango. So nalobi, bato nyonso bayoki gri. So nalobi mot d'ordre, batutu bayoki, babanga bango. Bapage nyonso polémique babanga, bamoki Kongola alingi détourner bafan na bango, bakipa su biso te. La mama te, okoka la mama te, tika tika. Obi nani? La mama okoka te. Nde nani? Bo page wana oyebi yango te? Nayebi yango te. Oh, oyebi la mama te? Nayebi bapage te. Nakipa bapage. Oyebi yango te? Bapage oyo nga nayebi eza bapage oyo so bato batindeli ngaki botala pourquoi baloba makambo mabe ya Le Padre. Bama omona nga nasala émission na Congo Feeling TV, nasengi bato bas'abonner mpo kuna nde place vérité mpena makambo nyonso ezalaka. Wana page na yo? Obi. Ya yo? Page ya bafani ya Ferre Gola. Basala bord na bango mpo bamoni ke trop c'est trop, baofingela biso artiste, bazwa photo na ye, eza bien, bake batrafiquant, babebisi yango, bapublier kuna. Depuis na dénonce bamakambo nyonso, ami bapage namoni bango mozonga na nzela. Mot d'ordre eza respecté, c'est Trésor Kongolo. Napesaki mot d'ordre abi journaliste nyonso to chroniqueur nyonso oyo akotanga komba Ferre Gola na ndenge ya mabe, justice ezela ye. Namoni mpenake tout le monde s'est calmé. Na prison te, moto avanda na garde à vue 2 jours. www.silence.com. Te, nalobi naza na baniveau wana lisusu te. Ngai nakomi, omoni ngai nakomi na basupériorité moko boye na état d'esprit, t'as pas idée. C'est-à-dire naso na temps navigue na babiloko ya terre à terre te. Curiosité moko, relation nyonso to Ferre asola na bango te, yo mpo sola na bango te? Ngai naza soldat ya Ferre Gola. Soki kuna namoni ke toa na orange, tokati. Poso olongwe, otikala rancune na bango? Ngai na na rancune na mutu te, c'est-à-dire navandi. Vieux na tilo kole bosola bien. Obi. Vieux na tilo kole bosola bien. Yo limambo bavieux trop. Tosola. Wana problème ya bavieux. Bon, nati lokola masana. Obi. Nati lokola masana. Eloni ezanga za masana nga. Babiso l'amitié qui par âge. À la fin na te. Nalobi yo. Kasi droit de naissance. Obi. Natie droit de naissance. Ah, wana ye moto ayeba, faut tosala émission na TV, aye na carte d'identité na ye, nga mpe naye na carte d'identité nga, toconfirme mpo boye kaka boye nde oloba. Bref, nga na kuna te, tosote donc. Tobi pratiquement soka chrétien la ezali plaisir à toi. Problème, omoni soki omemi nga na baterrain moko boye, nazwi kutan expliquer mamle Le Padre osala te. Voilà, na banda oloba, tozongisa caméra boye aya na banda oloba, azalaki nde bien na rumba odemba, botie tellement makelele. Makambo bokoyoka na album oyo ekoya, soki eza titre Black Box, soki mpe bachange, ngai na yo toyebi, ngai na bino toyebi te, mpo etali kaka Le Padre. Le Padre mikolo azonavigue na politique moko boye, même na biso tozosutuka makambo mosusu po yebike na koyebisa Kongolo boye, Kongolo aki odévoile mbaa moko, parce que ngai lokola naka mwa kiri, omona na comprendre bi politique ya Le Padre eza boye, faut tolanda mikolo. Tala kaka bafeaturing ya bombi, apubliera moko na petit ne Chili, bafeaturing oyo bosali, bafeaturing na banani. Bozala calme, bokosepela. Tolingi te boyeba bien avant po ya na bato mosusu bakoki: donc pourquoi tu as chanté avec lui? Il fallait pas chanter avec lui. Bato mosusu bakolela, toboyi bato balela. Bozala prêt mpo makambo eza koyinda. Je profite de l'occasion pour saluer les managers Franck, Franck Richard, on est ensemble vraiment. Boulot oyo déjà, ntango namoni kaka na ebandeli na nabi Franck, c'est bon, alinga babosser. Nabosanaki question moko, mwana bino Davina, situation ndeni? www.silence.com. Mwana bino Davina. www.jedonnemalangosha.com. Ala mwana Ferre te? www.silence.com, ozo comprendre te? Na mwana na bino. Bocomprendre kaka te. Na comprendre te, na mwana na bino. Ça, il faut comprendre. Ya mwana na bino. C'est-à-dire namoni question wana, ça n'a rien à voir avec vie professionnelle ya Te, mpo bato ebele bapolémique yango, eza préoccupation ya bato. Tika bango bapolémique. Na question te. Tika bango basisa polémique na bango. Yo olingi okota polémique na bango? Te, natuni nde kaka na aide bango. Yango nga mpe na répondre ke www.silence.com. Wana vie privée, affaire na mwana. Voilà, eloko nalingi soki bayebaka ke vie privée, faut oprotéger yango. Vie privée, faut obeta yango kara. Vie privée eza vie privée. Oza na raison. Vie privée eza te vie oyo bayaka koetale boye. Donc vie privée eza vie privée. Donc voilà, nga na su kuna te. Et puis la personne ozoloba, elle est déjà majeure, elle n'est plus mineure, donc je pense Ala so mineure te. Je pense okoki otune baquestion nyonso olingi otunanga, tunaka ye moko. Donc voilà. Voilà. Makambo ezoya kitoko. Surprise. Par hasard eza makambo ya kilelo. Et puis album urbain eza makambo ya kilelo nyonso, tonavigue na ndenge ya kilelo, idéologie ya makambo ya kilelo. Idéologie ya kilelo, toyoka. Silence ya Le Padre. Mpona bafan. Babandela ya idéologie wana, toyoka yango. Silence ya Le Padre mpona bafan, bosepela, bozala calme apo apropre makambo ya bien, parce que mpona baadversaire naye na ndenge ya monde ya musique, silence ya Le Padre, faut bobanga mabe ezoya. Baadversaire to Mabe ezoya na minute. Adversaire. Baadversaire nyonso, bamusicien tout oyo babazaka baadversaire, mpo compétition musicale ekipaka ngani te. Tokoza toyoka na bien nga na yo, mais so totandi biloko na biso na marché, souci na nga eza eloko na nga faut ebeta koleka ya yo. Selo alobaki yango wana. Ozo comprendre? Donc concurrence loyale, komemanga na baterrain polémique te, nga na navigue lisusu kuna te. Na biseme bino na selo, bwala na polémique te. Yango nalobi te. Osola bien te. Balobaka Ferre. Mais c'est Poutine. Eh, mais c'est Poutine. Azali deux trophées. Nalelaki yango mabe. Yango moni sikoyo naosepela Poutine partout aza avaloriser trophée na ye. Ah. Eza te ke bapesi yo trophée ke obwaka yango kuna mpo olobaki. Oh, bino borataki na Frima. Mama na gaffe. Obi? Bozwaki trophée ya Frima. www.silence.com. Babi ono trophée ya Frima ekoma nango ba tricherie, ekoma nango ba cotering parce que borataki yango. Naloba bon. Naloba bon. Yoka le padre. Omoni makambo nyonso tokomi mikolo polémique eza asu te. Soki olingi oconfirme ke eloko wana le padre moto azo koencourage yango, fo oyoka yango abimisa na monoko na ye moko. Bongo yo so obimisi, oza soldat na ye. Soki ngai nabimisi, ou Mark House. Zela, soki ngai to Mark House tobimisi, fo oyebake biso toza Ferre te. Ferre amu te ya monene. Prince Bakali oko banda ofinga Ferre lelo ozo chrétien, omona ni o ni a alobaka te. Mais soki azoboma wana motema te, bakongo bala nango azo préparer le voire même kutu azwaka ntango olanda babiloko wana te, atala yango te. Problème sikoyo eza nini? Biso sikoyo ntango tokoya, tolatiki Ferre Gola, toyoki lokwa douleur na ye. Esprit mumpe o Fabrique azala nango. Obi? Okomprendre na obi te? Nini? Esprit mumpe o Fabrique. Elakisi nini esprit wana? Silence. Silence. Azo contempler bino de loin. Ah, ye na moto akolanda mikolo na Déplique, basala ye mwa banini oyo sina oyoka silence wana te. Loba makambo eza bapreuve te. Ye na Déplique basala ye baje de ye moto abaki no esprit, esprit mumpe, attitude mumpe. Nayebi yango te, nayoki yango mpa na yo. Soki eza attitude na ye na esprit na ye, alandi Ferre. Courage te, le padre ye aza na système ya, donc ça dit aobanaliser bino tout, aomona bino boa rien et puis aleki bino na talent, donc ana temps okipe bino te. Eyebi ke Werrason na ota osouhaite Fally pour papa joyeux anniversaire, eningisi mokili. Olandaki yango? Www. Tozosolola. Non, nalobi toleli déjà silence.com. Oyebi ke anniversaire ya Ferre alai le 3 mars, si je ne me trompe pas. Le 3, tokomande le 3 mars kala mingi te, eleki kala. Yo ozoson lelo. Tosala no kaka esili nani te, ozobeta lisolo année prochaine. Basouhaitaki bino? Bana basouhaitaki biso? Papa na bino ti. Papa chéri asouhaitaki anniversaire. Papa Wera biologique sur le plan musical. Otia papa chéri. Tika vie na biso avanda tranquille. Kolatisaki chapeau ya kipapa par rapport ya Ferre te. Ferre Gola azala petit frère na ye. Nalobaka ya maintes fois. Pourquoi nalobaka bongo? Pourquoi? C'est-à-dire quoi? Ferre Gola asala test na grand Wenge. Donc, grâce ya Wera. Pas de problème. Voilà. Mais cela ne fait pas de lui son père musical. Pourquoi? Parce que na contexte soki olobaki papa na ye ezalaka nini? Tozwaka leader. Soki leader aza leader, soki bamusicien baza bana na ye, ntango bazalaka na grand Wenge, na azalaka leader nde oyebi kodéforme lisolo te. Oyo baba so babike président ya Wenge ye wana, babanda oloba nani? Natia administration mobimba. Te, babanda tia administration mobimba, babanda tia président ya Wenge, toyebaki ezalaki nani. Preuve année, quel est l'artiste musicien oyo asala album solo ya ye moko liboso ya bato nyonso? Ezalaka nani? Papa Chéri. Après wana album mosusu esalama, esalama te. Wenge panzana mbala moko. Donc c'est le président qui a commencé. Wenge panzana, Ferre akenda BCBG, babengana ye, aya. Au contraire, lukuta. Au contraire, lukuta. Ongocha nde histoire. Te, ebima kaka ke il a été chassé. Or il n'a pas été chassé. Eyebi parti oyo aloba yoka kolela na bana, eyebi parti wana. Nde change nini? Ah, seka azalaki mwana na ye. Te. Yoka kolela ya bana, Ferre aleli. Koloba na nga teke mpo ye alobaki yoka kolela ya bana Seke mwana na nde elakisi nga fona ndima. Nga na intellectuel, nga na raisonner en tant que baintellectuel na biboye. J'ai souvent compris, quand on parle de père ya musique ya mutu, eza parce que leader aza, bamusicien na ye babengi bango banani? Bana. Ou encore parce que ye moto azwaki yo, asali yo, afaçonne yo, makambo nyonso. Or Ferre Gola eza talent moto efaçonna ye. Pourquoi? C'est grâce à son talent nde bato balobaka na bato ke non, eza na jeune moko ayembaka makasi, asala test en plein air, bato tu baomona. Nde siki to asala na Bandal. Eh, nde mbala moko papa chéri alobi ke ye tozwi ye, c'est le dernier fils ya grand Wenge, moto aclotira Wenge, Wenge d'ensemble, ke musicien mosusu aya te na nsima. Te, wana nayebi, akenda mpe concert ya Côte Et d'Ivoire. aujourd'hui, combattre Ferre, c'est combattre Wenge, parce que zela, parce que lelo toza na guerre ya clan latino na clan Wenge. So jusqu'au Wenge Oh, te, eza d'ensemble. su bongo te. Zela na Sika eza sisa. su bongo te. Zela na sisa. Clan Wenge na latino. Zela na sisa. Wera kuna, Fally bapire. Zela na silisa te. Nga naloba na sens nini ya ndenge Bino bokangama héritier Watanabe. Est-ce que okotikana na Jibe sisa Mpiana na bino Bref. mpo ngo kosa bato baotala biso. Bref, Sola est-ce que pe bien. okosilisa na okosa te? Ok, vas-y alors. Zela oyoka raisonnement na Ok, ngai. d'accord. Na ndenge ya concurrence ya musique, aujourd'hui nous sentons il y a Clan Latino na clan Wenge. Voilà. Ozo comprendre? Mais clan Wenge ba déterminer te ke Wenge BCBG to Wenge Maison Mère to Mibale kaka, Wenge ezalaka mibale. Ba Wenge ezalaki ebele, ba Wenge tona tona yango boya fi na biso Adolphe. Omoni? Yango boya fi na biso Adolphe. Ma toi, ba Wenge eza ebele. Mais sikoyo point commun ya ba Wenge wana nyonso eza Ferre Gola. Oh! Un point commun ya ba Wenge nyonso. Parce que Ferre Gola a été avec Ventone, président JB Mpiana, vieux na biso Adolphe, Didier Massé, aza na bango tout. Manda chaîne mpe ala na bango. Nabakisi ka mungwa. Est-ce que ozo comprendre elonga na te mpo ngo déformé ekomaka Ferre, tandis que baza ebele. Tosola bien. Manda na génération. Bofeka na Trésor Congolo. Manda na génération. Bref, komema place omanga te, yoka. Point commun ya Wenge mobimba, c'est Ferre. Combattre Ferre, c'est nayebi te. Ntango olobaki vieux na biso aza trop na l'autre là. L'autre là nani? C'est parce que Oh, voisin na Kofi Olomide. C'est parce que Koto oza mikolo il na passe Montfleury. yoka, zela sisa. Ah, yo ateti, Zela ok, sisa. tu ofutela na fena Kofi. Zela. Et puis voisin na EP. Zela. Ferre mta finance ba wana. Est-ce que maman répond yango nde tout sisa no maman Et répond. puis l'autre là, l'autre yango ozotala Bref. komo te tandis que voisin na yo. Bon, na respecté grand frère na nga Ah, wana. voilà, papa na OP. Nanga bino mi musicien bakotela mama papa nzambe. Nga bino mi musicien bakotela mama. Kata Jean Ndou. Non non non, musique prince, wa musique abenga pe mwana, awandoki. Non, Ferre aza mwana Kofi. Obi? Tosola, nous sommes sur le plan musical. Mwana Kofi abeta quartier latin. Aza poulet ya Kofi. Azala, bon na bongisa. Www je donne ma langue au chat.com. Na mona question ya moi. Obangi parce que Kofi Bref. akanisa mabe. Bref. Lelo oyo maison mère soki il faut baluka mwana bango eza héritier oyo babundisa wana. Ye nde moto Ah bon, maison akodefendaka mère maison babundisa mère. héritier tika kaka. Mais yokanga na silisa. Yokanga na silisa. Héritier asala baappel de pied, babenga, disons na lobango na terme na baappel de pied, ba asala ba effort ebele. Wana toyebi. Chaque fois soki oleka na émission aorespecte vi na biso ntsone asala boye. Mais namonaka en retour onde baatakaki kaka trop. Or ke baobosanaki avenir ya maison mère nde héritier wana baobundisa. Oh! So avenir ya grand Wenge, Ferre Gola da simba wana maboko, ayebi ke Théâtre aujourd'hui bavie na biso bakopema ba tranquille, Ferre bayebi ke Ferre Ferre Gola aza, parce que Wenge eza Wenge ezalaka attaque ya bachanteur, Wenge ezalaka baaventurier te. C'était des chanteurs et des bons danseurs, des bons bamama na bachanteur banotangelo. Tekotanga te. Oyebi Blaise Bula, oyebi nde banda kosala Tekotanga te. ti lelo. Hein? Aseka na Blaise Bula azoyemba Papa danse, chéri, Ferre oyebi réserve. likolo wana. Wana Ferre réserve. Te na oyebi papa chéri likolo Wana wana. Ferre réserve. Natangelo Wenge ya bamanda chante. Ouais, banani banani? Alain Mpela. Ba Alain Mpela bachakule. Wana Ferre réserve. Yo osaka na Wenge. Bon, Ba place baseka na Ferre akozala place. Wenge basala succès ya lokuta te. Bayebaka bato tina ntengo bango ba Alain Mpela, Bemelia, banani. C'était bamamba lokuta, bato lokuta baza na succès na minute oyo. Obi. Bato lokuta na succès na minute oyo baza te. Bon. Sosi petit na bino bina filé na bi par rapport à Ferre. Succès fou, innocent n'en parle pas. Fally kutu États-Unis, Canada tika. So clôturer na tomi pratiquement sur Osola na mutu moko alobela ba Real de Madrid na ba Barcelone, tokiti tina ba mabwilu wandoki ou quoi? Mabwilu mtaki représenter mboka. Wapi? Omona cérémonie ba Ballon d'Or te. Pembe na Messi bato bagangi. Mais Fally Ipupa. wana toza na étape ba Real Madrid na ba Barcelone. Kasi niveau na ye. Bakombo mouti otanga Bamasa siko bakomba. awa, bakombo mouti otanga siko awa. Ozo to se comprendre, to se Bakombo comprendre. nde. Innocent beta partout na beta. Abosani. Na tangi na zongeli bakombo yango. Innocent wana, Innocent Balume, félicitations en tout cas. Zalaka en état d'esprit wana oza Bina filé, guerrier. succès fou, Et ça, puis ça même bata moto bina filé na bina filé. respectaka kaka Ferre Gola nde respectaka Bina Ferre filé. Gola. Biso osala succès bato ba moto te, pardon. Tika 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 distraire public. Oh. Ah, bina bina. Tika distraire public. Nana ba Ça mamuzu. fait 13 ans Congolais nika son chat. Tolo makambo ya likolo bakali yango moi na banda koboya baémission, namonaka baémission tokenda babilo mo terre à terre nanga mposa nazala série mozomimanga kaka na ba ah bakali. Mama bêtise na yo bientôt notika Ferre. Nalobi te ke bientôt natika Ferre, nalobi boye, nalobi boye. Nde nasala analyse autrement. Ah wana ça nanga kelo so eza émission nanga, tika nga na s'exprimer. Émission na nga yo. Tika nga na s'exprimer. OK, vas-y alors. Na clôturer na yo. Babakisaka mayele, yoka, babakisaka mayele. Et puis ma mère, place aza na tombe, asouhaitaka un jour que son fils assis sa classe. Respecter maloba moyi. Atangisanga. De G1 ti première licence pamba. Okataki. Il fallait na sisa et na kati ya mpo nazalaki pa l'autre là, bamusique, baaventure. Moi te pas faire rigola, nazongi sérieux na otanga. Au moins te pas faire rigola soki na otanga kuna, otanga ndeni? Ose retrouve te, otanga ndeni? Otanga ndeni nini? Otanga ndeni? Tosongela ngo te. Ah, comprendre. Na biso, c'était un plaisir de vous savoir très nombreux. Et puis sans oublier que série wana, zela sisa série wana, zela sisa, pardon, zela sisa série wana. Mouvement. Série wana, Chiba ayebi ke nanga jogo nakatanaki jogo. Peut-être lelo oyo na ngai nazala nabeta na bafrance. Na Nzambe ameni akosakana te, intellectuel na miniti wana poto apema bien. Alors, il s'appelle Omoni yo, omoni yo, olukela mutu, mutu akufa kala, oluka osekwisa ye. Akufa ta na poto. Kokufa, c'est-à-dire? Jas Kavulu ayebisenga bakutana na Tite Madilu. Bon séjour à Kinshasa, Tite Madilu. Oyebi Jas Kavulu? Mwasi ya Jas Kavulu mpe nalinga nayeba. Jas Kavulu aka na mwasi? Non, namona mwasi te ti Jas Kavulu alongwa na Kil. Masa nanga aprésente nga chéri te. Bon, botola ye, botola bato pasi. Merci à toi, Tite Madilu. Lelo bino osasiki émission ya dimanche, nauti obeta bale, osekisinga, omeminga na bapolémique moko inutile. Boxeur professionnel. Merci à toi encore. À Kinshasa, Hôtel. Boss de boss, Junior Nkosi, merci à toi. Oui, Nanti Layo, Kenny Mbouma Armelo, mon ami personnel. Merci à toi, merci infiniment. Jolivette Samba, la princesse de Bordeaux. Jolie. Jolivette Samba, la princesse de. Ah, Trésor Congolo, franchement, faire l'émission avec Trésor Congolo, faut c'est caca, faut là. Taquiner toujours. Merci à toi, Kenny Mbumba Armelour. Merci Pichu Mangaya, Boss Lady Mwasi Pembe. De la nation Tour du Monde, l'homme des urgences, Berger Junior et Madame Justine, meilleur couple, les seuls boxeurs professionnels, Fabrice Kindombo. Yaouli Moucheni, l'éternel code mondial, les seuls et l'unique code ya mboka. Pas si très longtemps, dans quelques poussières de minutes, à Ozala na King. Yaouli Moucheni, Mama Emilie Nzemba, ya tous pepele ya Mbeto, ngam na oleli kelema turo. Kenny Mbumba Armelo, mon ami, Solola, Oyebine to Salaki, et Vicky Mbelani, papa na Miyake Kimberly Beverly, tonton Tiamona Palace, immeuble Slag déjà. Yaouli Ebonja, ya Madame Doré Mayani la Française. Merci à toi, Yaouli Pensier, les champions Adol, na Kata La Rochelle, ma famille, et Joël Mbata, Guantanamo, papa na Franchik Mbata, merci à toi infiniment. Alors, je suis bel et bien avec Trésor Congolo. C'était un réel plaisir pour moi de les recevoir, mais au moins, on ne va pas boucler la boucle, ça pour autant donner la dernière parole à mon invité, à la personne de Trésor Congolo, qui est agent de marketing, directeur au cadre du groupe Jet 7, l'orchestre cher à Ferregola Jésus de Nias, qui séjourne au Cameroun, précisément à Douala. Trésor Congolais, plaisir à toi, Yambayo. Bafidèles internautes, bafan nyonso ya Jet 7 baotala yo, dernier message na puis programme ya mouvement na ba joyeux Noël na yo, parce que tomi déjà pratiquement la fin ya année 2019. Merci. Laissez-moi quand même faire le résumé de tout ce qu'on a dit ici, malgré que les un peu hybride. Et tout ça. Parenthèse. Toseki moins trop, mais tu vas comprendre. D'accord. Na ça va tout. Voilà. Na ça musala. Donc retenez que votre artiste, en moins d'une année, a beti quatre concerts dans Cameroun. Ça s'est très très bien passé. Abetaki des concerts ya liboso. Je pense dans le mois de juin, tozali kuna, tobetaki Bukaru Lounge, concert VIP, puis tobeta concert ya grand public. Ezalaki bon, on a parlé des sports et les gars très bien. Auti ozonga, abeti des concerts VIP. Les 24 ozala na biso na Kinshasa et kala mingi te faut rejoindre sous Europe. Pourquoi? Puisque il faut Par hasard ebima awa na Kin. Makambo nyonso ese esilaki ya Par hasard, badédicace, biloko tout de esilaki na clip, makambo nyonso ese esilaki, etikali sikoyo nde ezalaka, parce que moni lelo tokomo navigue na basupport ya téléchargement, tout ça, banini, il faut badroit, makambo nyonso ezala bien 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 recadré mpona Par hasard ebima. Yango moi tolobi ke topesi date te. Bomona yango na ndenge ya Par hasard, eyeba mpe kaka na ndenge ya Par hasard. Retenez que votre artiste azo travailler dur po asepelisa bino. Album urbain oyo ezoya, Black Box, ou encore titre oyo akochange, ekosepelisa bino. Na kati ya Black Box eza na banzembo toyembi na espagnol. Tant toyembi na espagnol, eza pamba te, parce que to artiste avandaki à réfléchir, atali ke non, les hispanophones baza réparpillés partout dans le monde, beaucoup plus baza concentré en Amérique latine ti na Amérique du Nord, en passant par l'Amérique centrale, baza wana. Soki oye na Europe, tu prends les pays comme Espagne, banini, ozo comprendre. Yango moni mikolo naobenga le padre Prince d'Alicante, parce que na Alicante wana kala mingi te azokoma voisin ya ya Lionel Messi, mpo Lionel Messi aka na résidence mo bakote kuna. Apaye pale kuna. Bref, wana makambo na yo te. Www zala kaka bongo, www zala kaka bongo, bocomprendre. Tokobanda odévoile su te, toloba mingi te. Donc c'est à dire bokamwa te, album wana, soki bato loka baCristiano Ronaldo, baLionel Messi baoposta yango, parce que la voix de Ferre Gola ebimi déjà, ebimi mpe déjà. Boyobi aposte nde. Nalobi bato bakamwa te ntango bakomonaki ye Cristiano Ronaldo to Messi baoposta yango. Pourquoi? Domaine ya relation ya bajoueur e badiogo ya la bino te, s'il te plaît. Okotika nga na sisa mpona conclure. Opesi nga maloba na conclure. Tokondi émission. Nzambe na ngai, bokamwa te soki bomoni baloka baCristiano Ronaldo, baMessi bazoposta yango. Pourquoi? Puisque Ferre Gola, bobule voix na ye, ayembi na espagnol, ayembi bolingo na espagnol. BaMessi bayoka, baCristiano bayoka, bokamwa te, parce que voix ya Ferre Gola, en tout cas, ça force le respect. Soki Ferre Gola ntango ayembo bi non, togumba motu aza maître ya loyembo, yaza donc maestro na chant. Loba na yo, tala caméra ntango otalanga te. Nalinga na mundala réaction na yo, naozela oboyake Ferre Gola aleki bato. Nayebi idéologie na silence.com. Nzambe, idéologie. Bafanatique nyonso, ale padre partout, boza na badébat na bino. So bomoni bato balingi bamamina na badébat mo terre à terre, idéologie ya mikolo ezaka www.silence.com ou bien www.cara.com ou bien www.jedonne malangosha.com. Todébattre susu te. Todébattre nini na mambo oyemba Ferre Gola alekaka bango? Todébattre nini? Tokodébattre makambo atelemaki place boye, azwaki photo na mutu boye, wana ya niveau Ferre Gola te. Niveau Ferre Gola, faut todébataka makambo ya talent. Yango tolobi, cette fois-ci bato bakosentir. Et puis baalbum na biso arumba nde bolingaka banzembo na biso wana nde ezalaka na bamabanga banini wana. Bobanga te, mpo premier soin eya na cuisine, eza toujours na cuisine. Donc bokosepela, parce que Ferre Gola alingi atikela bino tante world tantata rumba. Tokangi terrain, bato babouge te. Biso eza te ke o totiki nanu rumba, toke kaka tokosala album urbain te. Tokosala les deux à la fois. Ntango oyo ezobima, après 1, 2, 3 mois peut-être, tokolance na mosusu mbaa moko. Bosepela, bozala calme. Le padre abombeli basurprise ebele ebele ebele. Et puis je pense tochanger mwa baformule na batechnique ya makambo ebele, communication peut changer. Yango na bi désormais information ya Ferre Gola ezoleka na page officielle na ye Facebook, Ferre Gola le Padre. Bo aime page wana. Ezoleka na chaîne YouTube officielle ya Ferre Gola TV officielle. Bo s'abonner massivement, bomata, bomata lisusu, mpo baclip, babiloko nyonso ya world oyo ekoya, bozala bato ya liboso ya kotala yango. Je pense à mon humble avis que Ferre Gola d'ici peu osala communication moko boye mpo bafani bozala calme, mpo bolobi lobi trop. Silence ya Ferre Gola nde nalobaki eza bino bafani. Ouais, faut tikelanga te ebele mpo embrouye nga trop. Okone su embrouye ngai, donc embrouye nga tellement que na communiquer bien te na bafani. Donc silence ya Ferre Gola nalobi eza dangereux mpona baadversaire na ye, mais eza bénéfique mpona bino bafani na ye, mpo bokozwa biloko ya goût, bokosepela. Omoni sikoyo, cette fois-ci Ferre Gola akoti na kati ya palin, alati kimono na ceinture noire, autrement dit 14e dan. Ezala jamais ye na ndula, eza sota abakisa de dan wana, po esuka na 12e, ye abakisa de dan. Alati ceinture wana, ntango azobima boye, pardon, baadversaire nyonso ya Ferre Gola, bokima. Wana ceinture noire. Bokima. Wana ceinture noire. J'ai fini. Te, na tuni te, obi en alati souhaitant ceinture. Joyeux pardon, en souhaitant ceinture noire, joyeux Noël, déjà. Bonne année, meilleurs vœux, prospérité, longévité, succès à mon grand frère de Country Code, Willy Moucheni, Yadada Ngwabana. Joyeux anniversaire à mon ami et frère Yannick Kayenga, mon invisible, Cédric Lutumba Nio, Arnold Matiki, Fiston Masila Gestapo. Je salue Shafi Japan, je salue Maître Rodin Mouzolo, le professeur Francis Chimanga, je salue Christian Bomolo Moufini Guapoto, je salue batutu balingaka Trésor Congolo, bozala toujours na temps parce que makambo eyinda. Sans oublier les meilleurs patrons en ce moment en République démocratique du Congo, na mambo ya musique te, mais na mambo ya baentreprise normale, les meilleurs patrons, Abed Achour. Il est très beau, il a beaucoup d'argent, a un cœur, il a le cœur d'aider les autres. Et puis lui, C'est pas un escroc, c'est un patron qui a beaucoup des entreprises, Sokin, Hôtel Rotana, pour ne citer que bawana. Donc bozala calme, makambo ekende très très bien. Abed Achour, on est ensemble. Je salue mes amis et frères Amikin, totobeta foot lelo dimanche. Gaël Yimbi, procédure judiciaire wana, masa na ngai ya juge na parquet ya Gombe. Mais madame nopesi mbote te. Obi. Ah, nakanisa eza te nga. Marié nani te? Ngai mpo na bala deya, naloba yango eza simple: nazozela pasteur Moïse Mbi ya bala. Ah! Soki ya bali, nga mpe na bali. Merci beaucoup, il s'appelle Trésor. Ye aza mosali na Nzambe obangia. Merci à toi, MK5 Makoye, Valérie Katura, magnifique, la spéciale. Merci parce que ma qui continue toujours à s'abonner sur notre chaîne d'actualité et d'information. Nous sommes là pour vous donner des actualités, des artistes, ministères socio-culturels, bien évidemment. Il s'appelle Christian Amouli, mon ami Arthur Njoku, mon ami Serge Kanyama Bellucci, mon ami bamasa tu balingaka Trésor Kongolo. Soki osala émission na fe na biso nani oyo ya Mont Fleury wana, otikele so enga nga nde okatanga. Bon, bref, donc yoka. Voisin na yo. Te, vie, oh, oyebi vie na biso oyo azalaka na Mont Fleury te? Kofi Olomide. Te, nga naloba vie na yo oyo azalaka na Mont Fleury jusqu'à jusqu'à yo kasi naloba nani. Omoni, omoni bokufara. Il s'appelle Trésor Kongolo. Continuez toujours à s'abonner. Nous sommes là pour vous donner. Merci de la nation. Tonton Banda. Merci. Pichu Mangaya Boss. Et puis, je tiens à remercier le chef de l'État. Merci beaucoup. Je tiens à remercier le chef de l'État, son Excellence, Monsieur le Président Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Pourquoi? Puisque chaque fois base ou bien peuple basengaka eloko, ayokaka. Tozalaki na besoin ya fête ya 6 millions wana te. Merci papa mpo oyoki. Et puis tolingi président ya boye: dès que base elobi, peuple réclamé, ayoki. Ya te que peuple réclamé, ale beta mofunge. Tolingi biloko wana te. On se retrouve dans un autre prochain numéro. Merci Marquis. Bandeko na biso bacombattant mpe napesi bino mbote. Le même plaisir. Merci à toi. Te, merci te. Nga la clôturer émission na ngai. Émission na ngai la clôturer. So tiki se yo po loba. Napesi bandeko na biso bacombattant mbote ebele. Bosoutenir Congo, tokabwana te, bokota tribalisme te, tozala bomoko, tozala uni. Toza na besoin bomoko wana mpo totonga mboka. Nakosisa naloba boye: c'est que les gens reprochent au président, non, akangaki photo na Kagame. Yo olingi oyebisanga na miso ya baprésident wana tu na miso na cérémonie wana tu balakisaka ete wana rando toyokanaka te? Non, politique ya vengeance esimbaka jamais. Tokende na diplomatie, totrouver solution, tokota mpe bandeko na biso bakufi mingi. J'ai compati avec nos amis qui sont à Beni, mes frères et sœurs, bamama na biso bazoviole. Tocompatir, toza vraiment de cœur. Tozala bomoko, toluka tosauve Congo et non tozala bakokabwana oyo bango kuna baluba, biso bamongo, oyo bakongo, oyo baswahili. Tokotonga mboka bongo te. Tozala bomoko. Parole de Trésor Kongolo, R9 the happy one. Basangana, bakoma ebele. R9 alara mo.